Mbote na bande ko banso bazuli bakuli susu ya kolanda susu chaîne na biso RDC Makambo télévision chaîne na biso eza na bosolo pe oyo talisaka pole na bande ko banso solo tozaki na bino lisusu te awa na Kinshasa pamba te tosaki mambo bembo ya yambo tosili kozonga deja na kati ya mabele na biso ya Mfilika solo bomonaki ngai ndeko ya bino yenga kinganga okoko un journaliste international ya bino mwa mikolo bele ba misusu balobaki o alongo na RDC Makambo télévision te tolongo te ezali kaka mpona kozwa bomba ya information solo na pesi yambo cameraman na ngai papa na ngai manana mbote d'abord un grand cameraman asimbi chaîne na biso RDC Makambo télévision mbote na mama Fatou na Allemagne mbote na papa Black pe mbote na Yannick Lokoro pe Junior Lokoro pe Roma Lokoro Topé Lokoro Sarah Chika Lokoro la famille Lokoro toyebi tozala matanga le condoléances ya bino vraiment ko perdre papa capitaine na biso Lokoro papa monene solo tukozonga vraiment mes condoléances na famille wana pe mbote na bandeko banso bazwa mi na Afrique pe Europe pe ba botama elamu na bino solo nga na kati ya plateau na ngai ya RDC Makambo télévision oyo eza émission kaka Afrika ekobika pamba te Afrika efobika nyoko pasi kolela l'équipe mingi obligé fobika pamba te biso bilenge alobi nde toza na avenir pamba te tozonyoka mape mingi tosenga toso tobattre po tolongwa na kati ya molili solo nazwami na bébé tokabe ya mobali ya pembe oboyebi alobaka toujours bosolo tozongi susu na bango kaka na plateau taka émission susu ya kozonga na biso pe na ndeko na biso onia olususu mobali ya moyindo bazalaki susu tete bauteki kozala mwa mosika so bauteki kozonga pe mbote na bandeko banso batravaillaka na kati ya RDC Makambo télévision solo émission mokolo lelo tozosolola na ndeko kabe bébé tokabe ya ezali ete na mayo toti komona au Salama na mabele à Côte d'Ivoire solo le président Barbo le président Obaote Kozala badaki na été ni à prison kuna na mabele à Poto kuna pa mindele na CPI solo auti kozonga président on a yebi ete bakangaka e na kokangana ezaki trop soni ezaki humiliation mais auti kozonga en plein à dégâts ete succès ce que tu veux battre on est aussi à moi bouli et ndeni mutako uta prison maya na za succès on est za la moi li solo de la biso bébé to kabe ya ko luka faire pour la tête moi clair fait polé en tant que bon bazali les jeunes africains ba miyebi maloba wabino bébé to kabe ya matono mingi tata ukoko na motuna botuni biso matono pe na bandiko balandi baso ya RDC Makambo télévision matondo na tata Dieselando ya tata Diamamu kuna depuis Kimufuka na pesi baba mbota makasi na pesi mbote na tata Futi Bizolo motuna na meza malamu mingi watuna so motuna na makasi feto mekosuswa na kati biso to meki to meka kotalisa na bandeko kokangama ya se président Côte d'Ivoire ezaki pona nini pamba te ye azaki na kosa ete kakao ya mabele ya Côte d'Ivoire to pe ba matière première ya Côte d'Ivoire ezala na intérêt bongo ya peuple ya Ivoire ya wana mona ki ete loposo pembe ba sepela ki te lesenga ki ba servir ba meme bongo na justice internationale ba bena na CPI na mokisi kasi soto mo ile loka ba bongo ba belge ba ndele ba binisi ba zongisi na mabele ya Côte d'Ivoire pour comme chef de l'État na mikolo ezali bongo koya ezali po ete akokisaka baposa na bango bandele posa bafrançais na mabele ya Côte d'Ivoire ife bato bayeba ete nini Afrique oyo yo ti lelo nanu tebi ezonga na maboko ya baafricain ti lelo tata ukoko Afrique ezala na maboko ya bandele pamba te Lenge Brazzaville ezali Lenge Sassou azosala eza pour les facile Lenge Côte d'Ivoire Cameroun partout même si Komawa eza pour les intérêt à bamindele lo chaque leader oya oya na pays moko ya Afrique soki Amerika ba kozwa likanisi ya kotelemela programme ya bamindele na mabele ya Afrique qui fait ba longola liwa ya somo to pe ba longola na bokonzi na ndenge ya pasi bako nyokola ya kosakana te po pesa ba dirigeant ba yango wana do monelo kwa sikoyo tam oyo akoti na kata boloko ba woyele ba condition to doni ngato bimisa mais condition za boeza so za d'accord na mo signer tama bo signer ba tiki lokola muto yenda ya kana populaire a populaire kuna
à la population. Surtout ici na terrain tia libaya awezana na rapidité. Alors tu peux profiter. Alors quoi bakanga Mandela. Tant bakanga Mandela pour Mandela zara na posa nini. Ba anglais na Hollandais ba bimana mabele ya Félicine. Bakangie 30 ans na boloko. Na suka ya mandat ya Mandela ba komelie na boloko ba biso tozo bimisalo mais la condition est que biso totikala pour gérer Afrique du Sud oyo. Bino boko gérer na elle politique mais na elle économie biso to gérer yango pe elle éducation pe bon elle religieux biso ba anglais na bon to gérer yango Mandela na kata ya pasi andimi na Mandela komara président le la vie Afrique ici ba Zulu kolela kolela peut-être un mususu ko balinga sala to modele mo daika na simawana ambe basala pe Côte d'Ivoire bon yango le mona ni est-ce que le kabe boli makambo yo lo baga oyo soli lo ba édition le kabe ya ozana des preuves c'est le makambo yo lo bela auto solo na bino pour démontrer vraiment yo kozana des preuves pour na mayo mais le baba tu baza na mise ko mona te prof ezana na mazo mona ngote ke mutu mwindo aza bongo konyo kwa manana mazo mona te ke mutu mwindo azo travailler pour l'intérêt ya mondele lelo na kata mboka na biso ko oyo tozali est-ce que oyebi lelo ceux qui chef de l'état na biso actuel ameko teleme na programme ya ba belge awa ba ko attaquer ba ko menacer ba ko na pouvoir rapide ba congolais kozwa vaccin ningo bate kotelemela ngo koboya vaccin ningo bato telemela ngo natemela munde parce que munde mudasala yango kotelemela programme ya mindele ezali dossier ya ba matière première pour le baete eza soke ndeko na ngabino boti voyage bozali na mwanda boti mwanda bozali na tournage boyini ba société za kuna ya ba pétrole ya ba américain na ya ba belge na ba français mais na mabele ya Congo soki lelo président tiola lobi biloko ya na mboka ba congolais ya déjà attaqué mindeli ba kotaquer soki lelo abekoza décision ete ko bana lelo to changer système éducatif c'est-à-dire to longola programme ya ba français na ya ba belge to longola programme na biso to ba lotanga ba lumumba ba buta lumumba to ba lotanga na religion to tanga fumiki mbangu totanga bayaki pa vita balongola ba Mandela balongola ba Magela il paraît balongola te ne soit kota te parce que tu le totanga na programme français moni tu le bana ba tanga ba ki de classe 7h30 bazungi na 12h parce que ba tanga c'est bizarre ba bango tu veux à part bango ba tanga yango to do le ba boye il fait ba congolais ba ye ba to ba africain ba ye bisi ba koli âge biso to za na ngolo na Afrique ils ont même âge ya ba en Europe. So to gena Europe to kuta teke batu mwa ya milai lokola bazeta kokoti bati to kuta même taille to mona na Afrique même taille to kuta na Europe même ba âge to kuta na Europe mais ni dezo sala ete bato baza na taille moko na biso ba matela ka biso ezola ki c'est spiritualité to za ko bunga to kweya na bungambi nyoka lokola nyoso ya mutu bananga na molimo to molimo no bakandio physiquement sala le moto yango to mona ete Côte d'Ivoire la population va dévier na programme de bango pour bato ba kobimisa bango na boloko eza ba congolais bango na baza dévier donc on a été ba bana ko welela ba changement ba président na boule ete ba président ba longola bango tango bakanga ka président à Côte d'Ivoire bango population ya Côte d'Ivoire bazaka soutenaka ONU basoutenaka MONUSCO basoutenaka ba militaire français pour batitanga na terrain pour na kokangela bango papa na kata ndako alors comment lelo balakisa biso na ba image population na ba sepela ndenge babimisi bango papa mais fait bazala baza batete parce que ba vrai bana bako marcher contre bato bakanga papa na bango ndenge nini bino bokangelaka biso ye bolobi ye mutaza base souffrance na biso so na raison nini bobimisi susu ya koma susu président na mabele oyo bino bolobaki ete mutu anyokolaka biso eza ye c'est que toi tu on a pas que kolandela dossier mais basala enquête tu vas comprendre ete président azaki na problème te azaki président malamu alongaki ebele bosomi ya mabele ya Côte d'Ivoire solo bazongisi eza mabele papa soki mbula 10 ans uti kosala na kumba na boloko akete mbasala asa mutu munde sala akete mutu munde akosala pe recherche amekoye ba vérité to mutu munde ayokaka o balobi na ya ndimi za solo asala analyse te problème to za na Afrique eza problème boya population africaine mukolo population africaine bakomi yeba ndenge population ya Europe bani yeba mundela kosakana susu na mambo azosala na Afrique ate yango problème to zo lo baboyi kosala likelemba ya ba président na Afrique
ezali kotombola économie ya Europe. Kosala ba mandat ba 5 ans en Afrique ezali kotombola États-Unis na Europe. Ekelemba kasi on est ba osala ti. Ba politiciens ba sala makelemba. 5 ans. Fatia na 5 ans. Après 5 ans, après tu as dit 2 ans, quelque soit 2 ans, tu as 5 ans. Après 5 ans, il y a un nouveau match, vous savez, peut-être tu éviter, un 5 ans. Et la population est 5 ans. Mana yo peuple otola na douala na biso lelo partout na mukili intérêt na msoni ezali jokande nini mutu na kata mukili ya monaye azala na stratégie ya kosala ba mandat soit na ba mandat présidentiel ba benga wana il fait mutu a réussi na no ezali spiritualité na ye soki mutu a réussi bonzambe na ye nde ba kocha bino ça va bosala no ba makela mate to mona na France biso na Afrique tu as un problème no ya bonzambe bonzambe to sala ya biso te ba président no sama bando ya ba beta ka 5 ans bocha ke liki ete ki bonzana pour l'intérêt ya population toujours pour l'intérêt ya ba impérialiste yango zo mona barbo wana tango ya kokisa kite pour ça ba français ba longolie pour eza bokoza ba français ba tie mutu na bango aza sikoyo. Alors muto pe loko la komi ko tenga matenga ba bisava le wa yo bula ki no za mettre to bimisono sko di ba bisele sko muto azala ki ancien président na terrain population le wa ba da ba tente ba nina ba balabala ba matina ba moto ba matina ba mito la va jouer à zo ki blessé ba ni ko sepe la sili abazong si na terrain au fondre population ba mi na bango ba ni ko se le wa le lo na 0 to ba tanga ka kiseke le président de la république ba to ba sepe la ka ona matanga ka e ba to ba tunda sko population bo sepe le ki nini na minute Fatia consommer déjà 2 ans d'abord qui est 3 ans à la minute et terrain ni obiso population to zui na changement ya président ozo mona te ba to ba bénéficier na mwana ba mindele Belgique na France ni États-Unis ba bénéficier na 3 ans au Fatia sani ozo mo point na 2 ans ndambo biso population to bénéficier na moti ndeko la ngai oza journaliste international monde entier ba yebi soki lelo yo lingo bala mwana mwasi moko boki ko bala ye osolo na famille mwana mwasi wana obi na mwana mwasi wana ngani na balo boto sala ka 5 ans. Tout au salaire 10 ans. Après 10 ans, tu as na biso. Les balles aussi. Alors, l'État a bien. Moi, la mobile, on a moins souvent ça à 10 ans. Nous voulons moins souvent qu'on y a un bon salut. Moi, soit là, on y a un pays, bien sûr, mais on peut y mon colonie balle, on a un mobile aussi là. Bon, on a la vie et que vous beaucoup de la mobile na ngai, na salape ou na vie, on va politicien africain, basalaka. Le col a bien te voilà mandat ba 5 ans biso na to na problème no ya nzala na banzela na mikolo uti on na to la vidéo mo na Brazzaville na mboka mo na Brazza ba sala transport na pusu batimela ba matina pusu ba olungwa neti lungwa a ti limité mitukisa te na Brazzaville o saswa ngumeli ba ngumela asale le côté na tongoli ka France le roi bozongi na plateau masolo pezongi elengi matoni tata onya kotoyo matondo mingi tata kabe ya bébé to mobala pembe solo bande ko bokuti ko yoka vama pole pendi mola malamu pa maté babi charge za na ba jeune africain charge za na biso charge za na bande ko bansa o azali kaka concert komiye ba makango zo salama c'est le bokuti ko yoka vama o ezaki social de kabe pe animboli vama wana moni ndeko langa mirindi ya to salanga message à la vama zo na biso émission direct azo se pela makasi amoni tata kabe ya lisusu mobala pembe lisusu ete mayo lisusu apandi lisusu eza danger solo mindele balingi kaka biso te mindele balingi kaka banyoko na biso bomba biso nde wana matondo mingi de kabe ya bébé to na kolobela ka biso susu maloba ye soki bandeko bele bakomi koya susu kotalisaka biso pole ya maye oyo boloza nango ekosalaka biso susu malamu mpona biso nyonso wana na susi pas mater Afrique fait bika Afrique qui sont bika te biso to dans la page na biso te mbongo la bango na biso te ba dollar na bango mbongo la bango ya mabe solo bango ba ko bomba bango biso be to ko lobela bosolo parce que soki mabele ebiki ngana ko za na malamu yo fo ko za na malamu ndeko pa ko za na malamu pe biso to ko za na malamu batondo de susu mingi bebe to kabela ko za susu ne ko za susu ko répondre sur une invitation na ngai sur na plateau na nga au sur Afrique ya kobika sur RDC makambo télévision au sur président na ngo sur Zaka Rabino matondo mingi sur le KBL bandeko balandi sur RDC makambo télévision sono bomoni pe sur olelaki onia mobala moyindo solo baya bazongi na ndako na bango
pamba te bango bazali kaka mpona souci Afrique bauti kozonga deja na Kiatomba Kinshasa solo mo masolo tozali na bango ya kotuna bango troisième vague troisième vague eza na plein fort surtout moli bato bazokufa mais bato bazokufa solo bato baza kaka obeli na bato outi kotana na bureau bamatch ezobetama na France kuna tomona bato ebele na stade mais bolobi o corona troisième vague awa touti komona bakashi nango lisusu mati lisusu bampisi confinement babi babare kanga l'église babi batiki yango nano l'école babi batiki yango nano mais babare kanga est-ce que ça m'a malamu est-ce que ba vaccin on a peu bazolinga bapesa biso yango tozwa yango est-ce que ça ba vaccin mo malamu nde wane kozala na ndeko moyindo onya po azali charge vraiment ya makambo oyo ometalaka bokono mpe nzoto ya bato yokolandela na même na vaccin mpe na likaniso mokonzi ya mboka zwi ya kokanga baba soit baeglise mpe baekole eske ezali malamu na mopanzi na bango maloba bino tata onya yata tondo mingi tata okoko na kopesa biso na loba yango tokopesana tozongisana matondo na bayeto na kati ya RDC Makambo TV pamba te sali mikolo ebele témoignage na kati ya plateau na bino te c'est qui moi déplacement mo so mo pamba te na kati ya kotomba na kati ya mabele na biso pamba te mabele bakoko na biso totambola po toyeba yango noma oyo ese ebomama na kati ya kozala na biso nde na motuno tina biso soki oyo mokonzi ya mboka azwi kolandela kokanga babar bayebi soki ezali likanisi moko ya malamu mingi eta likanisi moko ya malamu mingi pamba te babar ezali bisika moko oyo district bilenge oyo bilenge tokumba bango na kati ya kwiti ya bonyama ya botau ya makamoko ya bosolo nde lolenge bakangi bisika wana eza kitoko mingi mais yambo ya kokanga babiloko wana babar baekole oyo ezali base mingi eza nano bonzambe oyo etata kabela spiritualité pamba te bonzambe nde motu nde soki eza na kati ya bonzambe ya solo akomiyeba oyo azali mpe tinali na kati ya mokili ntango ozoyeba te na kati ya mokili te otambola na kati ya botau otambola kutu koleka donc nyama kuta koleka na kati ya mokili na ntina pamba te yo moto oza na kati ya kobonga yango biso bayino yambo esengo tozozana na kati ya bonzambe na biso nde okomona mai nyonso kotambola malamu mais tanki na biso badirige na biso africain otambola toza na bonzambe bapaya mai badirige mabele na biso ekozalela te kolandela troisième vague tomiti na motuna toyebi te troisième vague yango eza vague ya mai vague ya ebale vague ya suki soki vague ya malade ya corona ya covid-19 mpona biso religion africaine totalisa déjà bayindo mpe badirigeant africain ete coronavirus ezali maladi oyo ezali na kati ya afrique te bakoko nzala pa tata nzala pa na nsongi azala fungu nzala pa nango azali guettere ya mokili ya molimo biso bayindo esila kotalisa déjà bango donc mpona biso ndako na minda kolobaki coronavirus yango distraction moko bateli baprésident africain po base distrait pamba te baoye batani oyo tukokoma te yo monde bazomema bango na kati ya distraction wana bacoronavirus troisième vague banini kolandela te bongo na bongo pamba te biso bayindo neti bacongolais Fachi azali élève ya Macron oye akopiaka oyo eleka na kati ya France pamba te constitution mboka nza copie coller à France donc nous sommes le troisième vague fait na troisième vague nous le confinement c'est ça le confinement mais eloko comme ça biso siko na kati ya mabela ngo confinement yango maloba na ye moko da na infecté pamba te tout le monde ba kanga mi déjà ba kanga mi déjà na ngo malamu to na butu to tamboli to saki mais biso pe to tambola na butu to mona ki ba barrière o batela ba tuki ba le kate mutu ba so kuti 5 leki nango skotina nango ni pamba te baloba ka kotala so di air leki na mama air leki te barrière so di air ani komi plan c'est mutu comme mutu football la wana vous la 4 ba leki sibino mais vraiment les gars va contrôler bino si toutes les plans na ba checker mutu kana so la mani mais tout le monde qui n'a bouton tant le foot nous qui foot 500 balles qui sont beaucoup sur rebelle bazana mindu qui dans l'extrême mindu qui na 500 francs aux monde donc maloba mon la charge à kasongo maloba mon na général ni fait ba tout ça va adapter monter au monde maloba za ni fait mais zo laksa nini zo laksa ki bokonzi na yo ezo peser te na mabele il faut vendre ça bokonzi authentique eza beaucoup va vendre ça va chef qui va sangana bapesa ye beaucoup déjà bapesa ye mais président Kabila auto kolonga 2011 mona mo pesa bango elongo ndeta kasi peut-être totalisi bino kiseki bokonzi ezana nte bokonzi oyo azo sezali bokonzi oyo ya kindele ya constitution ya France donc monde ba français bazo contrôler les akendaki sommet wana ya France pour mako bingo ba président wana akendo pesa rapport batuni question
par rapport à vaccin oh non population ba boy vaccin par rapport à mon qui ça la malibanda ya mboka bon c'est la cas qui fait ça la ma ah parce que le liwana le bani on peut ça rapport ba mettre na e oui ko lo ba bomota ko lo ba bomota que président mo va la république tellement ali président de la république va ali ba gouverneur à ba colonie oh ba mituna bango dala ba kona bango ba Macron ba mindelo ba gouverneur ba kinopesa ba rapport est-ce que Macron ya cha président mboka na président Macron il a été président mboka na France mais système oh ba tia a ndezo conduire pas mater les autres démocratie les autres dictature le système na biso te pas mater bo biso na bokoko na biso ko na ba kambaka na ba démocratie te za ba milimo na biso te biso to vana royaume il faut connaître mokila molimba deki ngombi mokila molimba de la élection to bino système na to zo ngana royaume ngete photo zo